Kabila le père a coupé. Kabila ya mwana yeko zo kufwa. Donc, oh malamu nyoso asala ki Kabila mwana. Asala ki angopo na ko respecter loi ya Kabila le père. Ti lelo yo Congolais nyoso andi makanani Kabila le père. Bo yo ti lombo yeko kota na kitoyo ya moyibe. Babiloko yo zo sala na Congo. Est-ce que isekela kota la lisusu na valeur na Congo oy. Musala o ki sekela sali. Pendant ce qui combien déjà, pourtant on m'occupe à bandit pouvoir, puisque dans la qui a compris ta matière, puisque on va me suivre. Moussala wana qui s'est la salle dans le Congo, est-ce que, et qu'aucun des libos sauté, yo a ozo kunda, bon là, mouya tata na yo, pour la mabena yo, mais yebaka ke mabé yo zo sala na Congo, na o yo sali, na o ya tata na yo, yebaka na Congo, yo sovane sali nini, et sili, et sali sous la pouvoir qui. Yo, Congo! Bato a Congo ba komi lokola matiti na yo ba ke ko bwaka na fulu donc Congolais azali sous na valeur ke yo na na bota ki yo mama ba bota ki yo na ba mama yo lokolo sambu si biso lokola biso ba beti biso ba ngondo na mabumu o biso to to memela ki yo yeba ke yo kozwa problème yo kozwa problème en plus valeur ya tata na yo yeba ngo ke banda lelo ce qui yo longwe na kija kokonde muzole wana na nzela bantu de kozala lisusute woko longola ngo ko memango ce qui na Belgique ce qui ko memango na Kasai mema yango po biloko yo zo sala atakuti tata na yo sala biloko wana te lakela ka yo suki si bisona na ndenge news ozo lesa biso malamu te ozo tambu sa biso malamu te ko boma kaka yo makam nyoso kaka yo est ce que yo sa congolais. Yo za Congolais. Hein? Est-ce que ndaku na yo na kata ndaku na yo yo kolinga na kata ndaku na yo yo vandi mabeya? Eko ya? Bo yo zo linga mabeya pona biso pona ni. Me biso to lobi na yo. To vota yo te. Eza Kabila mutu amemaki yo na kingakati. Akeko sala yo bisala sala. Biso to yebi yo te. To lobi na yo banda lelo. Tika pouvoir. Pouvoir eza ya biso. Tika pouvoir à peuple, peuple à Longola, à personne à Moutou Oyo, à Sengeli Nango. Yo kende Kabila, ce qui a potinda yo, a keko pesa yo, bokonja kakame, ce qui a nani, ce qui a nani, pa pesa yo, mais banda lelo na Congo, yebake, yo zate.